moko akotama lokola na bayindo. Tobungisaki bomoto na bizaleli ya biso. Yango esekaki mokolo ya 9 sanza ya 3 na mobu 1897. Mobikisi na biso akotama. Botama elamu, botama ya esengo, Nzambe abotami lelo, tika biso tosepela lelo. Botama elamu, botama ya esengo, Nzambe abotami lelo, tika biso tosepela. Biso bayindo, bikelamu ya Tata. Mobu 2021, mobu ya centenaire ya bilaka ya Mfumu Kimbangu, oyo mpe babotama le 9 mars. Nzokande Mfumu Kimbangu alakaka biso botangisi oyo bango mpe babotama kaka na mois de mars, le 11 mars. Mfumu Kusu Kiambu Nzala Mpanda na Ngola Yesongi ya Nzila, bango babotama le 11 mars. Na yango, na bino banso bolingi kotombela bango bambotama elamu, bambutukulu ya mbote na mokonzi, bokoki kotinda bavideo na bino na banimero oyo eza affiché na se ya baetando na bino, nimero ya Vuvamu Télévision. Botindi bavideo na bino, botindi mpe lisusu na batexte, bamessage na bino oyo ekoleka na bande passante ya Vuvamu Télévision mpona kotombela mokonzi bambutukulu ya mbote bambotama elamu. Babindengo abundu kaka te moto akotombela mokonzi mbotama elamu mokolo yango. Occasion, opportunité epesameli bino mpo ete botombela bango bambutukulu ya mbote. Akotama lokola na bayindo. Tobungisaki bomoto na bizaleli ya biso. Yango esekaki mokolo ya 9 sanza ya 3 na mobu 1897. Mobikisi.